Parararam, parararam, parararam. Yassai na direct, Bokota. Yassai na direct. Yassai na direct, Bokota. Bokota, on a monté déjà 28 personnes déjà, Bokota. Nasara direct, Betina Sala Boye. On a ligne avant qu'on a banolobano, beaucoup maintenant, il y a 1000 cas siko. Pour battre, on va sentir nani. Donc maintenant, on va sentir que beaucoup 1000 à la seconde. 118 déjà, 118 Bokota. Bokota, Dichessa mona somo. Barigo bamona somo. Avant la loi makamna, on a déjà 182, merci Nandé Boroti déjà. Na combien de ministres? Na saka direct na ba te pona nini? 200 déjà Bokota, 200. Bokoka 1000 sikoyo. Partager vidéo lelo ya saka direct à sala. Non que début hein. 300 déjà. 40 minutes 300. Ah, on a mon account ba direct mususu. Et ça li 2 heures du temps à 30 personnes. Ngakuna na lobby kutelo na côté. Déjà on senti que on n'aime pas les pays comme ça, on n'aime pas quelqu'un pas comme ça. Je suis à Goma. Donc 412 déjà. 20. Chef de chaise a senti 500 déjà kakasikoyo. Même pas 5 minutes. Donc beaucoup de sous belé. Beaucoup de beaucoup ma 1000. Na mona banana ba puchu so babandika boya puchu e bua batondi na mboka na bango. Bino pe botonda. Beaucoup de belé na bina 1000. Na 1000 na bandi déjà. Na 1000 na bandi. Na bandi 1000. Partagez vidéo. Partagez vidéo na yo kelengi. 600 personnes déjà donc toujours qui est bien. Toujours qui est bien. Toujours qui dit Chababa. La duchesse Yarana. Hein? 2 minutes déjà, on a 600. Toké na bango na 700. Toké Nazana Duchesse. Donc Nazana Duchesse. Partagez vidéo. Nazana Barigo King. Charles. Nazana Barigo King. On va expliquer bien le talent mutus Barigo King bazana ngo. À part talent yako taguer batu. Ko bango ba tagara batu. Nazana décor yewana, nazana décor. Nazana mukwata. Donc lelo tomela toana Goma tomela tobanga te tolia tomela toana Goma. Bato barona Goma poison Goma babomaka batu Goma boye biso toye tozali awa toko expliquer bino lelo. Merci toko kaka 1000 na opesa bino secret kisi ya poison na Goma eza nini na oyebisa bino yango lelo. Na sabino yango lelo sai na découvrir kisi ya poison. Ndenge nini kolia na Goma. Ndenge nini komela na Goma sans obanga. Lelo bokomona kisi ya poison na Goma. Donc bobangela ngai te. Lelo na opesa bino secret. Yaya na moni neti tokomi okangama na 700 tomata tokene tokoma na 1000 666 bolekisa 666 000 bolekisa 666 mbango tokomi 666 bolekisa mbango très bien bolekisa 666 mbango kasi biso tokomi ba demo
666 abonnés. 666 abonnés. Eh, celui qui te Non. En tout cas, vous pouvez poser ça direct. Nabisi bino nga saka direct mingte. Lelo so bo moni nga ça direct boy. 700 na combien de minutes kuna? Na 3 minutes 700 personnes. Donc voilà. Président Sandé ba ivoiré ba sala ba ivoiré soeka ba aputu na ba koti ba passer makoso ba koti. Ils aura 2000 partages mbala moko. C'est ba congolais to zara na to ba fenir na partage. To partager mutu ne ça 1 million d'abonnés pas comme ça à quoi que ça ce qui 2000 to partager maman 1000 personnes to partager à Bandolo. Oh. Tout ça n'est nous. Asa sert na biso mboka. On est en mboka, culture en mboka evandia. Ba congolais to lingato ndi mabango na sama bele. Azala ka mutu munene te. Mutu munene. Ye. C'est-à-dire que tu partager 2000 personnes, tu partager. Mbala moto kokiso 2000 personnes en ligne. Toki abando loba. Eh, boza ka bandoki. Ko benga na ba boni na ngabandoki te. Ba c'est d'abonner pas na ngaba s'abonner pas na opa. Pardon, vous excusez, Azaka Mwana. Pardon, Aza chef. Ne manquez chef. Tozana Goma, Nazasi Batbao Bengabiso, Boke Goma, Kuna, Bobanga, Poison, Banini, en tout cas, Biso Tozana Goma, Tozolia, Tozomela. Toza bien, Congolais, Lingagobe, sa réputation, Yamboka Naye, Tokimisa, investisseur, Likorama Lobama Benabiso. Congolais, tolinga kaka nyonso ya mabende to décider yango sur mboka na biso. Tomata. Ah, onde ba linga to zonga na 666. Tokiti sundeni. Na kata na direct yango, nga na sali direct po bola kisanga, bo fulanga te, bo partager. Ah. Fulanga opération fula sai. Tomata, tokoma na 1000, tokoma na 1000. Toko mana 1000, partager. Ouais, partager. Eh, tu as 666. On est pas ça dans mon c'est le barbecue neuf. Oh. Tous les gars à 1000 ans, on partager. Tozana Goma. Apa tuko Goma. Tuko hapa na barafiki bote hapa, tuko na la duchesse, tuko na ba charge, donc tuko na décor, tuko na sous Mugwata. Namoni on dirait na page nanga na suka na ba 600. Alors Laura Bolina suka na 600. Toi m'goni. Mais toi mardi ils a R de points. R de points sur Facebook ils aura 18h. Donc toi mardi toi na 15h parce que na misala. Donc avant de là c'est bon. Toi na R de points toi R mon beta ça net na R on a beta 360. Donc yo déjà boy c'est bon batbana misala batbana ba osami R maintenant batbana to pose à musala à zoni. Donc c'est bon. Toi dans les bons 600 c'est bon. Bon beaucoup ma 700 babi nanga 600 c'est bon mais ngana tonda raté. Toko mara 700 to na tabora on bala moro. Vraiment merci bozé belé bozawana. Donc oh y a bino fisson ça et ça. Oh ya bino fiston ça et là on a le barat tous en Goma to yaki na compte ya Vibi Foundation ya maman na biso Vanessa oyo a profitera na bezute maman Vanessa Banza ye a profitera na bezute na si bobi bandeko na biso ya Goma bazwaki makambo ya Niragongo ma famille est belée et ma famille est belée. Ils voient qu'il y a un problème, bazola libanda.
bato ebele oyo balingaka kosala buzz ntango likambo esalami bayaki bao mpe ya motema malamu oyo mpe bazalaki nango ebele koleka bayaki me pasi wana ekangaki mama na biso Vanessa Banza tala pasi banda événement esalama ye pasi wana ekanga ye abongamaka kaka etango kobongama na ye ekoki nde toye awa. Nous sommes une forte délégation. Tant que tu quittes l'avion, tu ne vas pas si tu es dans le gouvernement. Parce que tu es vraiment délégation. Tu es Penda et Belé. Même dans les producteurs, vraiment, en tout cas, dans la fondation, Boli Misangana Lubata Waki Sinjora. Ndenga lobela masa na nga wata ma Vanessa Banza Vibi Fondation lié yo buto lié kutute parce que yo za maman ndeke donc ododié donc toyaki banda toyaki pona kotala bandeko na biso oyo bazalaki ba victime ya Niragongo na ba victime mutusi ya ba makambo mutusi ebele ya ba insécurité mais auto constater que on dirait banda toye awa batu o batikali neti libanda bandeko na biso mutusu ba otala biso na lisu neti ya muto otala filme bandoki ozo bangela acteur. Donc vraiment bana tozali awa bato bazo benga nde boza kuna bokeba poison insécurité bani neza mboka na biso toye tozali awa mais ngana ngana lobaka eloko moko vana kata na ngai na umela na bino te awa biso toye awa toye kotala bandeko bazaki na pasi soki ozali kotala environnement oyo ya esika ndeko no azali na pasi azali oko sali c'était pour ndeko no koza na kati ya zamba basuye na nkoi me balie ete so yo kika basuye na nkoi omona ke place azali za danger oko koma na danger wana te pour salisa parce que yo moko robanga donc biso longo li père pour na souci otoza na bandeko na biso toye awa bandeko ebele place bozali na ngana pesa bino secret moko ya vie. Awa toyaki na Goma bato bazobisa biso bozana Goma bosala attention poison est-ce bozana miel ndeko na ngai ata soki pena yo moko okamuli nzoi pena ozwi miel na place nzoi ya bisaka miel olie yango po obambi batela na poison yana ba poison oyo eza yaya na mafuta nzoi. Alors yango nazo sabino bisika nyonso bozali okombe la même mafuta nzoi pour na poison et bon so mutu boane problème aza criminel o mela nini pour na lisasi donc qui sa poison ezali ko se comporter malamu problème na mutu te qui sa poison eza comportement place ozali donc yeba yango wana qui sa poison ezali comportement de onangai ata so ozana ba tono ya ba miel na ndako so ozo se comporter mabe ozo tambula no mabe neti na bagoma awa olingi ba problème olingi ba rancune en tout cas ata ozali na ata ba chelio nde carburant bungi be babi ba to remplacer miel na carburant oke osombi verite ba cho beka orodaye kaka kisi ya poison ezali comportement. Se comporter bien. Se comporter bien. Se comporter bien. Mobulu na biloko abatute. Zala na koyeba kotambula na bamboka o bato basaba kanda mukuse. Goma en fait, ende mboka bato kanda mukuse bato balinga ko swana nokite. Omoni balinga ko swana nokite. Donc yebaka kotambula yango wana kisi ya poison yeba kovanda na batu obibilo musu ezalaka mutu akanaki yo mabe me soka kuti yo na bolamu ye moko même motema ne changer
motema ne changer. Donc lelo na mingi ya olobate toyaki awa totali poison te o bazo biso totali insécurité te biso totali soutien na biso na ba victime et puis to pe ça peut joie to pe ça peut esengo na bandeko na biso ya Goma na bandeko na biso ya Goma place aux ali biso to mona ka ba dégâts ezo salema mais to mona raté et le ronini poussaki na ba dégâts comportement nini et salamaki avant muto comme na point ya ko commettre gravité ya likambo donc tous à l'ensemble ndego koloba jamais qui s'est poisé dans nzambe po nzambe ne mobateli mutako sauter ezana batu mususu to mona ngona basali ya nzambe belewa baba sali ya nzambe batanga komba nzambe tango nyonso mais ba se comporter mabe ba ko bomana ba ko tiana ba poison qui s'est poison ezali comportement ya bien parce que muto a déjà na comportement bien ezali muto a déjà na kati ya nzambe kati na ye bolinga te ko tiako mwa nzambe na makambo même oyo si oyebi ke soko sali yango déjà faut ala mwana nzambe donc tango na lobi qui s'est poison ezali comportement ya bien parce que tout ça peut un comportement ya mabe donc elingi yolobake vraiment yango wana di shababa na mpe so lingo bax. Non, vous avez raison. Bamboka ondeti ba Goma il faut tambola bien. Awa moi ça mutaze ya yote, eloka mutaze ya yote. Awa. En plus de ça, il faut tambola na droit chemin. Donc ça veut dire que kobanga biloka mutu kobanga moi ça bato kobanga ba problème. O nyo surtout ba pesi yote kozwa te. O nyo surtout ya yote etali yote. Kokota mama batute ko s'engager na ba problème batute. Que oumbela na mboka nde Goma so tamboli mabe to na kapesi et puis bamboka o batambula yango déjà na ba album ba Michel ba nzembo ba Michel ba yemba lishaba batala bamboka oyo biso to ba lekinzela nzemba mulekinzela nzembo na mulekinzela za JDT mulekinzela so azotambula na droit chemin comme album na ya fali poupa soko azotambula na droit chemin akomi liboso kutana na sens interdit. Il a fait rigola. Abaruki a côté sous-sol. Yahweh ensemble. Abimi chui. Chui. Suis. Kofi Olomide. Tango tambola. Oui. Banda obanda ki ko tambola na droit chemin. Banda obanda ki ko mona ba sens extérieur baluki. Au côté sous-sol. Obimi chui. Mais ce que ça a kaka makambu na onyo so na kipe ya yo ya jibe piana donc oki bongo donc ça dit que notre tambola c'est l'album na comme faut tambola c'est l'album ba musicien kipe ya yo na mwana sui komiki tisa zana doit chemin ya perigola oza d'abord mulekinzela mais mulekinzela kipe ya ye. Voilà. Le gars qui paye à eux. Au retable na droit chemin. Voilà. Au comment les bosses sont moni ça c'est interdit. Qu'on forcer te. Oui. Kota sous-sol. Yahweh ensemble. Obimi suis. Ya confié le donc tous ensemble bande onanga. Lelo na pas commencé à sous direct na air de pointe pour na mécaper ba abonné nanga. Tous ensemble totiki bino na ngala sabino ka kisa poison ezali comportement soko yebi ko tambola yeba ke o etikali ezala bien. Merci, ciao c'était pour vous Fiston Sai et d'autres artistes. Nous sommes bel et bien. On vous aime beaucoup tous à Goma, c'est la force de Vibi Fondation de maman Isabelle Bonza, maman Vanessa, maman Yabana, maman Moko bien, maman Moko Moté, maman Lamu. Vraiment, na habité minga olobezate, tokoloba suka. Tous ensemble, ciao. Bandugu yangu hapa miko nasema na Swahili. Tuko barafiki, tuko pamoja, tuko banduku. Hapa mie miko Mugoma. Bantu banamuleta njoo amushemesha, sai faut kufanye attention uko na Goma
mapoison iko mingi sana, insécurité. No, hapana. Hakuna shida. Il faut mu comporter mzuri sana. Hapa miko na contrôler comportement yangu. Miko nafanya attention na mie moya. Sinon mitakacho. Asante. Nafurahi sana. Merci beaucoup. Ciao ciao.